Daniel Aeko Finga Félix Aeko Finga Zachary Aeko Finga Ngai Leloyo Daniel Saf Fabosani que Félix mutabimise na prison Daniel Saf Ndengazana Aebi que na bandeko pese mbongo tout le temps surtout kuta ne un malheureux un pauvre type solo bilamba zola ta solo solo donc na olinga kuta pour sa pepe na ngaite ateli ne longi ndenge omoni ateli choko wana ya cheme yo ye choko azomo na tamo na ka choko abaninga bato corporation yo so ye bindenge denian sa faza ki les derniers de pauvres un mandia malheureux les lois a commis sous ko finga ka bato penza hein. Ma ba voyage bossa Lubumbashi ba sala ba ba pese mbongo na watu wazana mo ba mbongo yango suko moni ba sukoli bango. Comment voulez-vous ba bengani na parlement okoko lala libanda ozola tabasaki. Moto penzo aza bien lokola ende ka zomi kumisa ki yena ba ningane ba za bien. Est-ce que moto ko ngai soki ba longoli ngana parlement na kotsa requête mena olala na ndako na ngai et reçu reçu. Mendenge ala libanda ki akenende ko lela. Akenende ko lela. Bande kongai pauvre nazo kufa moi 13000 auto zo akakuna soyi kombie soki nazo yango te yango asomi mwa bilambwana nga natikana na namona epe alatela mbati ka mikolo banda ba okende Rwanda soki wapinde namoni alatiba ola taka chemise muko mapeke pola sulu Daniel Daniel Saf soki nzamba bandi ko tombola yo ha eh? Il faut za reconnaissant na bato ba sali so biso tu to sali so na vie yo za no pauvre. Na moi journal no wana zaki nango ngabe na za éditeur journal na za éditeur journal les diplomates depuis 1986 na lobi no kutu bozaki na ba classe bozaki ba petit mike o lobi kenga na tangate na za mayel était na za mayel était tout ce que j'ai fait dans la vie depuis 1980 j'étais un assez exportateur de café faux za mayel pour exporter bino bozo sali boye ko zo mbongo na commandier na ki pauvreté ba pese au moins $500 oyo ko finga moto na télévision ba okeli o mawa na population ba tio député mais sala musala ya député sala ba loi yo moto lobi oza mayele oleki pona yo Congo mobimba aka yo moto oza mayele sala ba loi to mona petit oza petit muke pa na ngai na nyonso tout ezala na mayele okukokana na nga mukolo moko te ce que je fais ici au Congo yo ko sala ngo te moi je n'ai jamais devant Dieu qui me voit je n'ai jamais été aidé par quelqu'un. Tuna kabila, tuna moto nyoso tu azana mbongo. Soki asa monanga na kena ndako na eko senga mbongo. C'est moi qui depuis 1980, oye bimuranga na soma première voiture na 1978 na mois de mars. Voiture nanga liboso mini Maurice. Apena eko somba 6000 tuka, na eko somba 7 ndako na 1980-83. Na bandi ko tonga ndako nanga etage ou esila te zawana na boya ko sisa ngopo afidela boto la ngote. Donc j'ai exporté des cafés na sali makambo ya minene. Je suis transitaire, j'étais transitaire de Sibé, transitaire de nos cafés, transitaire ya ma société Bélé. J'avais un bureau à Matadi. Hein, j'avais vers les années 90 un bureau à Matadi. Na engagé bana Matadi, na zo futa bana Matadi. Mais yo ye na politique. N'habitez pas quel magie beaucoup mis la politique parce que pour comme un politicien il faut oser la parti politique agréé nganaza président un parti politique agréé et puis oser la carte de membre oh oser en et puis après si qu'on de oser à Barreño au comme un politicien mais bien boyer bozaki boyer n'andenga journalisme beaucoup si population bozaba journaliste donc quand des bozama ba kafar moko boyer n'esprit de beaucoup ma député ko finga bato est-ce que pena motoza normal ko finga mo dede Félix Alekio na nyoso même na capacité ya mayele Alekio Zakaria Alekio na mayele musika ngai na Alekio musika ko tema na ngai te po solo na ngai il faut tema mo musika parce que za solo ndo za ba journaliste ya basi nyoso bazo so abina boza ba solo boza ba tumo ko solo ba fi ba kabela bino mbongo et de trois yo kokolo bakengana za na parti politique tribal no ngai bato na nga nyonso bazali soki bato bayaka na parti na kama mona naza na baluba naza na baswahili naza na bakongo bandeko na yo naza na bato ya bandundu naza na nyonso tu bangara kutu na parti politique na nga bamona na kate bana nga kutu pe bamona na kate
nazande na ba congolais bazana kati awa pe na poto tuna boyo bakende poto boko no senga ba instrument na biso na poto na Paris baosa ba mona polo mukandi la representant ya M2 ko na France azaku na keno kotala ndenge azali toza le seul parti politique oyo za na salle munene na Paris moko no kende Paris okomona nde ba yamba na kati ya salle na biso moko ya batote. Oh petit Daniel, Zara quand même un peu courtois. Hein? Moninga no wana zo tanga kombo na robito fingi loboko eguza mabwe. A fingi nga na zana mutute ka ndenge yo finga wana. O fingi nga e makamobele même na tanga même classe te menga na tangi très bien. Parce que ko tanga classe ezaka te ko ba français mais il faut ozala un monsieur éduqué. Vous n'avez pas l'éducation. Dans des pays organisés, batoko abino boko koma na niveau ya député. Vous n'êtes pas des députés. Même Mabunda s'étonne. Oh, bato ba député. Yo, eloko nini, loani nini yo kosala kuna bato akondi mangu. Ok, inde kosi sa pauvreté. Yango mututu akostate ndengo zaki pauvre, ndengo leli na po. Biso, nga yo nazo sali sayoti. Lelo, baluke linga yusu mutulabane kosali sayo. Ozo benga nga vie. Eh, tout ça. Ah! Les gens. Mokilia muto kwa dane sabu yoko finga nga yo yo pino kote mapepe nga penza yo penza nengo za mwa ki depita papa mwa ba kostimi wana kumola tandi ya mikoloti mema ta mikolo soto yuto temi saba kostimi nabi lambande uza nga yoko tema nga vima boza biloko pamba kapasite ya ko defendre ideoloji me mo parti politiki yet aksesi l'ideoloji di parti je suis le seul et la même personne qui fait mouche qui peut tenir un bon discours et que tout le monde puisse se comprendre. Bino ba discours, bino ba discours wa kofinga. Ba pesio moi $1000 wa kofinga. Ba pesio moi $50,000 po ya kofinga. Bino boza ba boy ya batuti. Boza ba boy. Bino nyonso tout. Na bato ba zumbongo lelo na bino tout. Bola tsanga monto ya somba ndako na 1980. Oya sombi na kisasa tozaki ka tiseke da zaki na Jaguar. Baramoto azaki na Jaguar, ngana azaki na Jaguar na vers 1980 na ba mususu. Bino c'est toi ba kibino. Na 1980 azaki na Agenine. Ozaki peut-être na même pas ozaki même na ba 4 ba 2e année primaire. Ah petit Daniel Saf. Avant ko finga mokia, il faut réfléchir 1000 fois. Il faut réfléchir 10,000 fois. Okoko kana nanga mukolo moko te. Kabila amekanga azwanga te. Batonyo suba mekanga na mbongo bazwanga te. Moto moko te akopesa. Félix ayambinga na kende pona mbongo. So bino mbongo kende pa Félix debo kino lela kuna obi na uti kutu transpo. Nga la senga moto mbongo te. Mikro ezo ko sabino. Olobi ezo kani ala biso, oko boma biso. Ok. Donc segi yo moto boma gizaki mbadu. So ki yo musala nondo zo boma bata. Alo boma biso yo suka si otika la preza ya Kongo. Tozo tala yo. Olobi toko si sa mbula te toko kufa. Me toko kufa te yondo ko kufa. Yondo ko kufa soko zando kikene lo kabande kuna yo ezate na lopango nyoso yo Daniel Safu kwa ko lokande ko zomi kumisa kindoki na yo wana mikumisa kindoki na yo lokaba ninga no ba journaliste okoloka biso te nga yo ko lokanga na ke ko luka yo na ko luka yo partout mo na ko ekraze yo e pa nangeza ka tembete yo ko nokote la moninga no azofinga but a fingi yango mayela yango biro mozo mikumisa mayela ngweza ka ya ko loba na television il fallait na no yo ka eloko yo moninga no mukeba ya lobi na ngai. Aya ke pa nanga na yambi est très bien na ba militaire a parti nanga a mona ki pe bureau nanga na zaka ne stim na ye na zaka jamais na problème na petit one yo ko to finga nga li bosona ke ko funda ye pa na na télé senga mo konja te Jean-Marie Kasamba Jean-Marie Kasamba bonde linga na tika yo na tiki yo lelo zongi si suki yo nga na zo tia choko me yo bandi ko tia siko choko sika po na mambongo zo zo na parlement choko yo tia wana tie golia yo parce que yo au côté li choko pas au bandeko lula bato ya choko siko yo po komi na choko ya grave hein bino nyoso bato afinga biso ba choko me yo siko zo tia choko po nani mo apembo to moni wana za choko lere balongola kiyo na parlement na assemblée nationale oyeba yike mbongo ya choko ya kosomba produit zati yango lingo kozonga su mwindo lokola makako mwana komekate biloko zo meka wana ozo meka Gabriel moki ngana za wangai moko na bunda ngana ke no bunda ngana bunda bitumba nga moko bosali mo groupe ya ba journaliste pa na kofinga kabiso yeba ke biso to lakisi bino ndenge ya kobunda to uti na vieti sekedi alakisi bato politiki
biso toye to adopté nga depuis 1995 96 97 Afdel ekoti na bundi le biso to bunda na Afdel bino bozalaki Laura Désiré Kabila kainga deux fois boto linga banda ko nyonso ba immeuble na Gombo bino bokoko somba te aboto le ngo banda ko nanga deuxième république to bundi si Kabila ti bino bozalika so imwa 3 ans 4 ans kaka bobimi alokwa mwa bambinzo ko finga ka bato peuple est-ce que peuple peso ko zolanda bato bazo finga bato Oso monanga bena mokene na television na fingi moto. Na réplique na benjir ya camarade na yo tangi kombo wana ki na fingi eloboko boy. Na réplique menga na zangi na droit ko finga ete parce que ngai na za na niveau moko te ya za na niveau moko troba na yo. Bon, le kolo ozo biso bozo kane la biso nga na una kane li binote. Nga na zo ke na binu malem malem beti me moko na ko kane la binu pe ezali. Daniel, Félix est Aza président. Non, Kabila Aza président. Président Kabila, c'est à Longwe. C'est à Longwe. Félix Aza, le seul père de la nation. Président de la République. Ce qui est bon, c'est que Kabila. Kabila Aza, c'est Kabango. Kabila, il y a un discours qui est en train de se faire. Nous avons qu'un seul président Félix que vous devez respecter. Pourquoi vous êtes Kabila dans ma cambo? Au sommet de Kabila, il y a un Félix qui est présenté. Même moi, c'est Kabila. Il y a un seul président qui est Félix. Mais il y a un seul président qui est Longwe. Il y a un seul président qui est Félix. Et puis, il y a un seul président qui est Félix. Tu sais que y a zap y a des pèses à makila soko za y a des pèses à makila siko banda ko finga mwana ya mokolo y a des pèses à makila mais c'est goza sorcier oza mututé biso to yebi tu sais que di avayé ngai to okutana na vie tu sais que di na njal le azaki na Allemagne aye tuzukutana na njal ya cheza gwa na bonga pe na cheza gwa na ngabo Tuzo sola, tiseke la zoe misabiso, makamuzo leka, tusa. Eske mamba sola na tiseke la makamuwa, tiseke na komagi nanu buwe na sikise buwete. Lea bani kwa take mbutu, ya zagi na jaguar, ngape na zagi na de jaguar. Ya pembe, epi ya verde. Bate mwe bazali. Tuzo kutala, so toko bongisa nenzale, totiki amba bongisi, tusali ba sheke, bayo kwa zoe misabiso ba mitu kapre. Ve les années 80. Eske ye, Mike, mukabaye, ye na...